Mbote na bandeko to bamesana kolanda magazine ya Yoka Bato. Eza sur le terrain awa na mwana mboka président Marcel, nde tokosala décryptage ya actualité politique oyo eza toujours koleka na kati ya mboka na biso, République démocratique du Congo. Na kosenga na Isradi Rose Kamando, aza toujours na nsima caméra, afunga caméra. Bomona invité na mokolo nakende lombango kopesa mwana mboka mbote. Mbote, monsieur le journaliste. Liloba na bandeko bazolanda o. Mbote na balandi nyonso balandaka biso à travers nos émissions. Lelo tosala encore décryptage ya baactualité ya mboka na biso. Lelo en tout cas bazala déçu te. Lelo en tout cas bazala déçu te. Tokoti mama na mama na likambo toyeli lelo, guerre na kati ya Est ya mwana mboka. Tomoni baFARDC na biso bameki kolonga mwa babiloko moko bo, bameki kolonga mwa ba AFDL wana. Toyebi te eza nini, metano kolimbola bana mboka. D'abord tosaluer d'abord baeffort oyo nos forces armées bazosala pour chercher un peu ya komettre kimia na partie Est ya mboka na biso oyo eza déchiré pendant plus de 25 ans na bandongolo mbisu ya mboka na biso. Vraiment tosaluer baeffort wana FARDC osala. Bauti récupérer presque 12 territoires, babomi badongolo miso ya ba ADF NALU, balibéré aussi 67 otages oyo badongolo miso wana bakangaki bango. En tout cas bravo FARDC oyo baza kolala te, batie bavie na bango en danger, mosika bafamille na bango, bandimi kopesa le meilleur d'eux-mêmes pour mettre fin na batuerie oyo eleka na mboka na biso pendant beaucoup d'années na baennemi ya République. Sauf que tozo déplorer certains d'entre eux, baofficier baza complice na badongolo miso wana. Ezosenga kodémanteler réseau wana ya baofficier supérieur oyo baza complice, bazotrahir mboka na biso, kopesa minduki na baennemi ya mboka na biso. Batrahir banani yango bazotrahir mboka na biso? Ozolobaki bakopesa minduki ya mboka biso, bazozwa, bazopesa ba AFDL, eza banani, mwana mboka? Mikano ya kolimbola bana mboka bio bazolanda. La trahison ezali à tous les niveaux, na niveau ya population, na niveau ya FARDC, il y a beaucoup de trahison. Okomona ke badongolo misu wana, bato baza koentretenir bamouvement, bagroupe armé wana, eza toujours les Congolais. Certains sont des politiciens, certains sont des députés, y compris aussi certains officiers ya FARDC baza complice na makambo wana ebele. D'ailleurs tu te souviendras, bauti okanga 9 officiers supérieurs oyo bazalaki impliqué na makambo wana, bapesaka manduki na bagroupe armé. Bakangi aussi certains Congolais ya basi oyo bakendaka kodépose bamunition auprès ya batueur ya mboka na biso. Allez-y comprendre. Pendant que le chef de l'État azolala te, atie bamoyen, atie baénergie na ye pour mettre fin à cette tuerie, mais certains Congolais bazocontinuer toujours kotrahir mboka na biso au profit ya bamiettes oyo bazopesa bango. C'est vraiment décevant. Baoyo bakangi wana, mwana mboka, est ce que vraiment baza bacongolais nde ozolobela to ndenge nini? Je vous dis, bakangi 9 officiers supérieurs, un lieutenant colonel na bamajor oyo bazalaka en mèche avec les groupes armés, baravitayaka bango en munition na minduki. Procès wana ezosalama na niveau ya na audience foraine na niveau ya Ituri, je crois, et même na batélévision ezoleka. Bakangi, baza 9 officiers, mais esili te. Ezalaki déjà bande ya bato wana baza ebele ya kati ya armée na biso. Esenga faut kodémanteler réseau wana parce que bango nde bazofragiliser armée na biso. Général Mayele ayebisa biso eloko moko: soki ozomona armée soki oganye bitumba te, soit il y a des infiltrés na kati na bino. Yango toomona lelo beaucoup d'infiltrés au sein de FARDC baotravailler en connivence na baennemi ya mboka na biso pour tuer les paisibles citoyens au profit ya mbongo na bango bazozwa. C'est vraiment décevant. Suite ya bato wana bakangi, suite na bango sikoyo eza nini, mwana mboka? Badéférer bango devant la juridiction militaire, bazosamba, baokende Ndolo. Baza 9 officiers supérieurs, même na télévision balakisi bango, baza lieutenant colonel moko et des majors, ils sont au nombre de 9. Bakangi bango, bazosambisa bango na Ituri, baokende Ndolo. C'est vraiment décevant. Ok, bakendelo. Tozokende petit à petit na émission na biso magazine Yoka Base. Mwana mboka, tokoti makambo ya Katanga. Tomoni bakatangi bauti kokota lisusu réunion. Tomoni ye moko yeme oyo babengaka yeme China Rambo, ye moko azalaki na kati. Toyebi te eza nini, bazoprépare nini. Mekano ya kolimbola bana mboka bien. Bon, à mon humble avis, initiative wana oyo ce prêtre azwi d'abord eza initiative moko vraiment décevante. Soki otangi na préambule ya constitution na biso, eboyi régionalisme, eboyi clanisme, eboyi tribalisme. Oyo boso ezali régionalisme. Comment est-ce que toi, un prêtre catholique, okoloba ke non, tosangisa bakatange? Quand est-ce que bakatange bazalaki divisé? Et puis okomona, soki otali Na l'histoire politique, tu comprendras que leur, sa mission est de réconcilier Katumbi et Kabila pour faire bloc en 2023. C'est ça la vérité. Les dessous du kati ya makambo na Katanga yango wana. En déplaise aux flatteurs. Moi, je suis désolé. Vous comprenez? Si l'église catholique devait réconcilier, il fallait réconcilier tous les peuples congolais dans l'ensemble, dans l'unité nationale. Vous comprenez? Pourquoi prendre une partie à ya mboka ba réconcilier bango? Quand est-ce que vous avez divisé? Vous avez divisé quand? Et puis pourquoi c'est pas faire allusion à Katumbi na Kabila? Pourquoi ne pas appeler toute la population katangaise va participer dans nini wana? Mais vous avez ciblé rien que des politiciens. Et les politiciens nini, il y a même tendance, on a hier la même tendance. Vraiment, personnellement, démarche wana, si c'est ça, ça ne demandait, so ezalaki ngai atake autorité mboka na ngai na permettre yango te. Eza démarche moko suicidaire et ko créer ba problème na mboka na biso. Vous comprenez? Les gens qui ont tué les Congolais hier. Et moi, je me demande, hier Kabila avait accusé Katumbi d'étranger. Kabila accusé Katumbi aza italien. Balakisa ba passeport ya Katumbi comme italien. Katumbi en revanche accusé Kabila comme tanzanien. Mais comment ces prêtres peuvent réconcilier des étrangers sur le sol congolais? Je me pose la question. Comment ça? Ah, je suis vraiment désolé pour nos frères katangais, permettez-moi de le dire. L'heure est venue au Congolais afungola miso na démarche wana. Pour moi, démarche wana ezali ko cacher quelque chose derrière. OK? Parce que Katumbi Moïse Kat, Kabila benga Katumbi Judas. Lelo Kabila vandi autour d'une table na Judas wana. Allez-y comprendre. Réconciliation wana nini eza caché na kati ya réconciliation wana? Tokoyeba yango na 2023. Malheureusement, démarche wana. Et puis moi, je me demande pourquoi les chefs d'État pouvaient permettre le ministre en fonction bakende biloko ya buzoba wana. Moi, je me demande pourquoi. Et quand je vois ministre sport, quand je vois bato misusu bake, bagouverneur en fonction, bokende biloko ya buzoba wana oyo ezolakisa tribalisme, séparatisme na kati, moi, je suis désolé. Si j'étais le chef de l'État, je dois sanctionner ces ministres dans le gouvernement. Serge Konde et ces gouverneurs-là, Kiaboula et les autres, Fifi Maswaku, et ça bêtise. Et ça bêtise. Constitution na biso etelemela régionalisme, mais bango bazosala yango au vu et aussi de tout le monde. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Moi, je pense que démarche wana, pour moi, ils ont caché quelque chose. D'ici 2023, bokoyeba pourquoi démarche wana. Ils veulent faire bloc pour la 2023 pour combattre Félix Tshisekedi. Comme je t'avais dit autrefois, la démarche de l'église catholique, et ça toujours pour mettre Félix Tshisekedi à côté. C'est ça leur démarche. Voilà maintenant, toujours sous la commande de l'église catholique, Monseigneur wana azwi initiative et où c'est pas na ye te et où c'est pas chef na ye l'église catholique a initié eloko wana, a réunir ces deux personnalités pour faire bloc contre Félix de 2023. C'est ça la vérité. Il y a soi-disant réconciliation wana, parce que moi, je ne vois mal comment tu peux réconcilier un peuple oyo baza divisé te. Comment ça? S'il était réellement évêque ya Nzambe, il allait faire ça dans toutes les provinces pour toluka unité nationale, pour combattre le tribalisme oyo ezobattre d'abord record na kati ya Katanga. Azomona yango, il n'en dit rien. Alors je suis vraiment désolé. Pour moi, biloko wana, mpo na ngai, so naki chef de l'État, ngai na permettre yango te. Et puis tous ces ministres, baofficiel nyonso bazwi baprendre part na eloko wana, balingi balongola bango na mosala. Fa balonga bango na mosala. Mwa mboka, tokende petit à petit. Ozomona te coalition oyo ya Kabila na Moïse Katumbi? Lelo toyei komona mpe Moïse Katumbi ye wana na Jeannette Kabila. Omona te coalition wana? Omona te bazingo babotela bino Katanga to ndenge nini? Toyebi te, mekano kolimbola bana mboka te. Mon cher ami, ne t'en fais pas. Peuple katangais aza bolole te. Peuple katangais avandi pendant 18 ans na Kabila, asalela bango eloko te. Peuple katangais avanda na Moïse pendant 9 ans, asalela bango eloko te. Baa badupes te. Tout ce théâtre baosala wana eza na niveau na bango baleader, eza na niveau ya base te. Malheureusement, les élections ali affaire ya base. C'est ça le problème. Eza erreur oyo bakometaki na PPRD na 2018. Na niveau ya baautorité, base mettre d'accord, bazwa candidature ya Shadari, mais base erejetaki Shadari. Le peuple n'est plus dupe. Peuple katangais amona gestion ya Kabila. Kabila pendant 18 asalaki nini na Katanga? Moïse pendant 9 ans na Katanga asalaki nini mpo lelo bavote bango na Katanga? Ezali erreur, eza badémarche moko baosala, bazoyeba te ke ezali voué déjà à l'échec dans l'avance. Moi, je pense que peu importe coalition bakosala, Kabila na Katumbi, peuple congolais na mémoire courte te. Peuple congolais vivre calvaire n'est pas quoi. Kabila pendant 18 ans na ye, yebisanga souvenir nini? Ata basangani Judas na Satan, yebisa ngai, peuple congolais, souvenir nini akogarder ya bango ya malamu pa voter bango na 2023, Kabila na Katumbi? Même so basangani, babakiseli bango Fayulu, ezali bazali toujours goutte dans l'océan. Vous comprenez? Moi, je pense que démarche wana déjà eza voué à l'échec, malgré baintention nango ya mabe eza caché derrière ce forum wana, soi-disant ya réconciliation bakatangais, pendant que bakatangais bazalaki divisé mokolo nini toyebi te. Ah, je pense que c'est monseigneur wana alongola soutane, akota na politique comme son cardinal, basala parti politique CENCO. Allez, toi, en découdre na bango au lieu d'aller se cacher derrière les politiciens. Je suis désolé de le dire, mais moi, je pense que ce forum eza déjà voué à l'échec, parce que bloc oyo bakosala 2023, tokobattre bango toujours comme d'habitude. Oh. Oui. Bloc wana oyo basangani wana, bino bobattre bango na 2023? Nauti toyebisa yo, basali bloc na niveau bapoliticien. Bloc wana eza na niveau ya base te. Tuna base katangaise so baza pour coalition wana. Tuna base katangaise. C'est ça le problème. Nauti toyebisa yo, bacommettre même erreur oyo PPRD commettaki na 2023 ya kosala choix ya Shadari. Selon bainformation oyo tozoyoka mpe oyo tozomona ke dauphin ya Kabila, ye Kabila ye moko aposte te, dauphin na ye ezala Moïse Katumbi. Toyebi te eza nini, mekana kolimbola bana mboka. Nauti koyebisa yo, bato bakonfondaka bale na politiki te. Oh, comment ça? Moïse, il est mieux pour le football. Mpo na ngai, comme les élections na FECOFA eza kose pointer dans l'horizon, Moïse a postulé comme président fédération et koaider football congolais à évoluer. Oh. Parce que dans la politique, je crois aza eloko na politique te, et puis ayebi politique te. Ou soit bapesi ministre ya pêche et élevage, ezali mosala oyo amesani kosala malamu depuis aya na Congo. Toyamba ye na Congo ntango autaki na mboka na bango Israel. Mosala oyo amesani kosala malamu ezali pêche na élevage. Bakopesa ye ministère ya pêche et élevage, ekoaider mboka na biso mpo tolia mabundu ya bien na lac Tanganyika. Dans la politique, atika, parce que ayebi politique te. Donc moi, je pense c'est ça. Même s'il est candidat, na otoyebi biso, basanga na Kabila na Katumbi, babakisa babakisa Fayulu, ils seront toujours battus na 2023 par Félix Tshisekedi. Pourquoi kaka oyo bozobenga baétranger nde bazobundisa bino? Toyebi te eza nini. D'abord, bozobenga baya baétranger nde bazotia bino mal à l'aise. Non, baotia biso mal à l'aise te. Moi, je pense qu'il y a certains Congolais inconscients dans la population congolaise, bazo comprendre la démarche te. L'homme blanc, par rapport à position géostratégique ya mboka na biso, les blancs n'ont pas voulu stabilité politique na mboka na biso. So aujourd'hui, depuis 1960, mundele banda créer toujours instabilité politique. Baélire Kasavubu comme président, mundele abimisi Mobutu mpona kocréer instabilité politique. C'est comme ça. Pourquoi? Parce que mundele amesani kopiller Congo. Le Congo a été considéré comme une foire internationale pour les blancs. Maintenant, à chaque fois il y a stabilité politique, mundele eza toujours baétranger bavanda na mboka oyo pour déstabiliser les institutions na mboka na biso. Tovivre yango ici dans ce pays. Voilà pourquoi moto aza étranger mpona boma mboka na bino, aza na tadam te. On a vécu dans ce pays. Les étrangers oyo badirige biso, comment ils ont détruit ce pays. Même un vrai fils du pays, un digne fils du pays, aolinga kobrader baminerais mboka na biso te. Tozomonanga avec Félix Tshisekedi, aboyi kocompromettre contre mboka na biso. Oyo baintention na ye politique ezolakisa combien il est congolais, au détriment baoyo bagéraki mboka avant ye, comment ils ont détruit ce pays sans état d'âme. C'est ça la politique euta depuis les Belges. Balingaka toujours instabilité politique na mboka na biso pour piller nos minéraux, pour piller nos richesses. Or, les Congolais avertis devaient comprendre ça, se rallier derrière Tshisekedi pour mettre fin à ça. Mais au moins, les mêmes Congolais, likolo baprofit na bango moko égoïste, baintérêt égoïste, bandima na bango kotrahir mboka oyo. Tozomona avec les députés nationaux en fonction ya Est, baza complice na batuerie eleka na Est. Bandimi population na bango ekufa mpo na intérêt na bango égoïste. C'est ça l'homme politique congolais, c'est ça les étrangers oyo baimposa biso na mboka oyo. Et vous remarquerez que les Occidentaux basoutenir toujours baétranger. On comprend pourquoi bacombattre Félix, mpo bayebi que Félix est un vrai fils de ce pays, de père et de mère. Bayebi ke bakoka komanipuler ye te. On comprend? Il faut batya un étranger là-bas. Soki olingi oloba, babrandir nationalité na yo. Keba, tu es étranger. Osala nini? Oreculer. Et ça, le problème, lorsque vous mettez un étranger na tête ya mboka na bino, yebisanga loto na ye eza na mboka nini na bato oyo batie ye. Voilà pourquoi certains Congolais oyo bakomi balèche-bottes baétranger bazocomprendre démarche wana ya bamindele te, à cause ya mbongo baopesa bango. Allez, bozo défendre les étrangers badirige mboka na biso. Ata nzala yango, bozwi nzala elongo na libumu, ekomi na mutu. Nous devons réfléchir quand même. Le Congo n'est pas un dépotoir. Na Burundi d'ailleurs, na Zambie awa, pour être candidat président de la République, il faut être de père et de mère congolais et zambien. C'est dans tous les pays. Mais pourquoi seulement ici, chez nous, oyo bamindele? Yebisa ngai, vous empêchez un député Pululu de faire son travail. Nous voyons baofficier d'étrangère botelemela loi ya un député. Esalama na mboka nini? Esalama na mboka nini? Nous devons verrouiller la fonction du chef de l'État, mais nous voyons les soi-disant ambassadeurs bo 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 botelemela un député d'un pays, hein, a proposé loi peut protéger mboka na bango. Allez-y comprendre. Yango nakoyebi biso g wana ebanda kala avec les Belges, ebanda kala. Ils veulent nous imposer les étrangers pour piller nos richesses. C'est ça la vérité. À chaque fois batiaka toujours instabilité politique na mboka na biso et profiter na bango mpo bapiller barichesse na biso, en passant par les pays limitrophes, bavoisin na biso, le Rwanda et consorts. Vous avez vu comment Kagame a pillé ces pays par la bénédiction des étrangers, les Français, les Belges et les Américains. Alors biso bacongolais tolobi, nous sommes maintenant éveillés. Congolais sous député, Congolais comprendre lelo politique oyo bazo comprendre te, baza minoritaire. Oyo bakocourir derrière ces étrangers, ba minoritaire. L'heure viendra, tokolakisa bacongolais baidentité na bango nyonso. Entre bango bas'entretuaki, Nzambe akonfondaki bango na 2018. Ocomprendre? Oyo afundi moninga aza Rwandais, oyo afundi moninga aza Italien. Yebisanga maintenant, le même personne oyo entre bango bas'entretuaki na 2018, ils se sont accusés entre eux. Bango wana nde lelo bokoki koréconcilier bango na sol congolais? Allez-y comprendre pourquoi nous devons être naïfs jusqu'à ce niveau. Pourquoi ça? Allez, moi je pense que démarche ya soi-disant forum wana, en tout cas mpo na ngai, eza démarche moko suicidaire pour le pays. On comprendre, hein? Peuple congolais comprendre, il y a les dessous du carte na kati ya forum wana oyo bazobimisela bino yango boye te. On comprendre? Moi je pense, c'est ça. Mais tomoni peuple congolais bazoloba ke na régime ya Kabila, mbongo ezalaki facile, kolia ezalaki facile, mais na régime na bino ya Antoine Félix Antoine Tshisekedi, tomoni kolia ekomi mpasi, mbongo ekomi mpasi. Eza so osengi telo, mbongo eza te, nini eza te. C'est mieux ke motu azalaki wana azonga na ye. Donc peuple congolais ezolela azonga, azonga, azonga. Toyeba te, ça veut dire quoi, mwana mboka? Mais c'est le journaliste, aucun Congolais oyo aza sérieux ako réclamer retour ya Kabila. Tomoni yango na bamelili, peuple congolais azokanga. Na bandeli koloba na bolobaka te peuple congolais. Moi je me demande, même les journalistes, moi na plateau oh, je parle au nom du peuple congolais. Qui t'avait mandaté de parler au nom du peuple congolais? Soki une poignée de personnes, cinquantaine de personnes, balobi na bango par leur sentiment émotionnel, Kabila zonga, et vous voulez déduire que non, c'est le peuple congolais? Nous sommes plus ou moins 90 millions de peuple congolais. Yebisa ngai, baréclame Kabila wapi? Na souvenir nini ya malamu on peut réclamer Kabila lelo? Soki mboka oyo eza na situation oyo, ezali likolo ya mégestion ya monsieur Kabila et son régime qui ont détruit ce pays, qui ont pillé ce pays. Je crois bolanda ba hold up esala banini ya baenquête ya hold up esalama awa, comment ils ont pillé ce pays, ce régime passé. Moi je pense que Congolais, il faut tolongwa na kati ya inconscience wana notoire. Certains Congolais, eloko bomi mboka ezali inconscience. Même na niveau badirigeant, na niveau badirigé, nous sommes inconscients. Ailleurs, on ne peut jamais kopesa un Américain mbongo aboma peuple na ye, communauté na ye, mais ici au Congo, ça se fait. On comprend? Je vous dis, situation ya mboka oyo s'est détériorée depuis Mobutu. Kabila ye aye koenterrer mboka oyo. Alors ne prenez pas maintenant bamégestion ya tous les deux régimes wana, otyango na mutu ya Félix. De quelle souffrance parle-t-on? On a toujours tosouffra toujours na mboka oyo, papa. Koyebisa Okoyebisa nga te ke na époque ya Mobutu ezalaki malamu, na époque ya Mobutu ou na époque ya Kabila. Ce pays est détruit par ces deux messieurs là. On comprend? Alors Tshisekedi maintenant essaye un peu avec sa volonté politique ya ko redresser mboka oyo, ya ko redresser économie ya mboka oyo, oyo bapesaki yango na baétranger. Oyebi yango bien, l'économie de Congo eza entre les mains des étrangers, des Indo-Pakistanais. Basala yango à dessein pour nuire à notre économie. Alors lelo oyo, yebisa ntango bake peuple azosouffrir. Lelo Tshisekedi asala baeffort. Lelo bafonctionnaire ya l'État bakomozwa combien salaire na bango? Pendant 18 ans, combien touché les fonctionnaires na mboka oyo? 90 000 francs congolais. Bazozwa biloko mpe ezomata, bosala ngo. Nayebisi yo, nayebisaki yo na émission passée, il y a crise planétaire. Même aux États-Unis, lelo carburant mati partout au monde. Tshisekedi a réussi quand même ya kostabiliser carburant na mboka na biso. Pourquoi les journalistes n'en parlent pas? Les États-Unis, 1 litre ekomi na 0,63, mais na Congo ezali 0,23. Ocomprendre? Na Belgique eza 1, 1, combien d'euros wana. Mais pourquoi vos journalistes n'en parlent pas? Eza baeffort oyo gouvernement esali. Pour soki asalaki yango te, même na Poto, transport emati na Poto par rapport à carburant. Toza na kati ya crise planétaire oyo ezalaki ya Covid, oyebi yango bien, depuis 2018 ti lelo eye kobakisa su crise na kati ya Ukraine. Mais du moins nous voyons la volonté politique ya chef de l'État. Ntango bake biloko emati, salaire mpe emati, non, le pouvoir d'achat n'est plus le même, n'est plus le même. Biloko emataki, ezalaki na prix oyo, salaire ezalaki na se. Même biloko soki emati, pouvoir d'achat emati. Yebisanga pourquoi biloko emati par rapport à quoi? Soki lobi banda ya kotouche 90 000 francs congolais, lelo 350 000 francs congolais, même lipa ekomi 1000 francs, nakosomba yango toujours. Alors pourquoi faire l'amalgame ke biloko emati, esali boye? Non, les salaires aussi emati, les salaires de nos militaires emati et bafonctionnaire emati. Acceptons quand même effort wana moto aosala. Kabila a fait 18 ans, mokolo nini abakisala bato salaire? Mokolo nini? Totika badébat wana. Tshisekedi a la volonté ya koredresser économie ya mboka oyo, oyo ezalaki détruit pendant plus de 50 ans par des régimes passés. Vous comprenez? Alors ce n'est pas par baguette magique Congo ekobonga. Dans 3 ans bosenga Tshisekedi Congo comme elola. On doit quand même être sérieux, papa. Loi électorale, tokomi wapi? La loi électorale eza traité na niveau ya parlement na biso. Ezokamwisanga quand je vois certains politiciens baoleka: "Oh non, loi électorale wana banini." Ah papa, nous sommes dans un pays démocratique, tolukaki démocratie. Vous comprenez? La loi électorale relève de la compétence de l'Assemblée nationale. Fayulu azali député, Muzito aza député, bakende na parlement, badébattre sur la loi électorale au lieu de faire batapage dans bamédia. Bazokosa peuple aza ignorant. Et puis ils doivent comprendre, nous avons opté pour la démocratie dans notre pays. Or dans la démocratie, la loi de la majorité ne primaka. Et c'est le problème. Comment toi, tu es minoritaire, tu veux faire imposer ta loi? Et c'est là mboka nini? Mais lorsque la majorité remporte, bocrier na scandale. Bokamwisaka ngai. Même aux États-Unis, lorsqu'il y a une loi qui doit être votée, ezali majorité nde votaka baloi. Comment toi, tu es minorité, encore rêver qu'il faut faire passer une loi? Je vois les G13, baDelly Sesanga basali proposition ya loi électorale na bango, mais je ne comprends pas. Naye Delly Sesanga, soi-disant il est intellectuel, il est intelligent. Est-ce que cette loi, l'Assemblée ezalaki na obligation kondima yango nyonso? Non, parce que kotraité yango na commission PAJ, baestime que 5, baretenir 5 propositions ya loi, misusu ya rejeté, acrié na scandale. Mais moi je me demande, il est en quoi? Il est député, il doit enseigner leur population, leurs électeurs, comment fonctionne bafonctionnement ya mboka na biso. Les lois, ntango yo proposé yango, baza obligé ya kondima yango kaka te pour te faire plaisir. Non, on doit les traiter. Lorsque la majorité estime que les sept lois ezali malamu te, barejeter yango. C'est la démocratie, il doit assumer. Pourquoi vouloir mentir les gens? Oh, bamoni loi, non, baza na obligation te. Et puis Delly Sesanga aza modèle mpona mboka oyo te. Qu'il cesse d'embrouiller les gens inconscients, bacomprenaka politique te. Ils ont proposé leur loi, batraité na niveau ya PAJ. Commission PAJ estimé que baretenir 5 propositions ya loi, 7 barejeté yango. C'est la démocratie. 5 wana eza ni baloi nini? Bon, je crois, je ne maîtrise pas beaucoup baloi wana, vous comprenez? Mais pourquoi bakocréer na scandale? Muzito a député, député Fayulu azali so bana proposition kosala, bakenda niveau Assemblée nationale, c'est là-bas qu'on vote les lois. Mais boya na télévision, bocréer scandale, bocréer scandale, bozomete, bokosa les paisibles citoyens ya bainconscient balandaka bino pour les distraire. Et puis l'Assemblée nationale ekosala volonté Fayulu te. Il est qui? Bon, c'est la volonté ya Delly Sesanga te. Il est qui? Donc tous ces députés là, Delly Sesanga aleki bango. Pourquoi sursaut d'orgueil et pas ces messieurs là qui ne représentent rien dans ces pays? Pourquoi pas balongoli mpe loi ya Ntingi Pululu ka balongoli baloi na bango? Balongoli loi ya Ntingi te. Na session oyo, loi ya Ntingi ezalaki classé te, mais ezali loi oyo déjà ekɔtaki na kati ya bureau Assemblée nationale. Et puis au moment opportun, bakotraite yango. C'est une loi d'un député, il est libre, bakotraite yango. Et puis moi, j'encouragerai nos députés balekisa loi wana, ekoprotéger. Bino nde balekisaka ya Nalobi na émettre souhait, c'est mon souhait, c'est à prendre ou à laisser. Je n'ai pas à obliger les députés bavote kaka yango. Baa baresponsable, vous comprenez? Biso oyo tomandata bango kuna, tosengi bango batraite yango, balekisa loi wana et verrouiller fonction chef de l'État mpo na baétranger. Tala comment l'armée a été infiltrée na niveau ya la police, na niveau ya armée eza ezali infiltré par les étrangers. Yango ozomona faiblesse ya armée na biso. Vous comprenez? Vous prenez un général rwandais, botie na tête ya commandement ya mboka na biso. Yebisanga, vous attendez à quoi? Na quel résultat? Botie bango bachef ya baopération militaire et vous attendez à quel résultat? Et bolingi maintenant mboka ezala sous dirigé par un étranger. Nous disons non. Le Congo n'est pas un dépotoir, le Congo n'est pas non plus une poubelle. Ocomprendre? Biloko wana bakenda kosala yango libanda mboka te. Poani tomona un politicien congolais, soi-disant, entre guillemets, akenda kofunda Congo auprès de ses pairs. Tomona yango, afunda bacongolais auprès de ses pairs oyo bazoboya yanga nazala candidat. Oh, toi tu dis, tu te dis congolais, moke funda Congo auprès des juifs. Allez-y comprendre, c'est malheureux, les Congolais. Toza zoba ti wapi? Bacongolais, réveillons-nous. Il n'y a que toaka na mboka moko, Congo. Bamisusu baa na 4 nationalités, 5. Toa nango kaka moko, biso bacongolais, congolais de père et de mère. On doit défendre notre pays. Tokotika mboka wana mboka baétranger te, tokobrader souveraineté mboka na biso na baétranger te. Papa, likolo ya mbongo bapesi yo journaliste, bapesi yo politicien, vous soutenez un étranger qui n'est même pas, qui aza 1% congolais te, ni de père ni de mère. Allez-y comprendre. So kutu tozoboya ambassadeur rwandais Vincent Karega, sa mère est congolaise. Tozoboya ye comme tozoboya ye na mboka oyo, mais tozwa moto oyo ni papa ni mama, tondime président. Mais boyebi ye, Katumbi n'est pas congolais, sa mère est zambienne, son père est juif. C'est clair que ça, c'est clair que ça. Toloba na monoko nini bacongolais bayoka biso? Toloba na monoko nini? Katumbi n'est pas congolais. Katebe, son demi-frère, aloba yango, sa maman aza zambienne, aloba yango. Alors pourquoi congolais tokozwa banaïf na niveau wana? Ok, mwana mboka, tokomi na suka émission na biso. Toyebi te maponami na 2023 eza to eza te. Oloba liloba no ya suka mpe numéro ya telefone mituna totuni yo te, bato bakobenge mpe batuna o. Bon, par rapport aux élections, biso nyonso toyebi ke élection esalama na 2023. C'est ça notre souhait d'ailleurs, mais cela relève maintenant de la compétence ya président ya CENI, M. Kadima. C'est à lui ya kopublier biso calendrier, toyeba ke réellement. Bon, bacontrainte mpe eza ebele, ye moko amekaki koénumérer bacontrainte, mais nous souhaitons que baélection en 2023 pour couper court na bapoliticien télévision oyo bakosaka bato na peuple. Toke na maponami, ntango tokobatela bino, bokozonga sumbango yei tricherie. Mais que les politiciens bakotisa mpe kilisa kondima barésultat comme ailleurs. Donc na mboka na biso awa, donc moto akoperdre élection te. Donc soki aperdre, mpo na ye il y a toujours eu tricherie. C'est ça le problème na Congo, que nos politiciens bapréparer mpe baélecteur na bango ke non, na élection tona des résultats, je peux nako gagner comme nako perdre. Mais bon, mpo na bango baprépara toujours contestation. Net na minute oyo, honorable Madidi, baninga bao se préparer, Bazo implanter ba parti na bango, ye décidé kaka na avenue de l'enseignement. Ntango ozwaki na baélection 2023, aye so ocréer na scandale. C'est ça le problème avec l'UDPS et d'autres partis. Baosala, bazo redynamiser baparti na bango à travers la République. Honorable Madidi avandi na Faden House na climatiseur, akozela 2023, aya kokosa bapaisible citoyen o vérité des urnes. C'est ça le problème avec les politiciens congolais. Moi je pense, mon numéro, c'est plus 243 81 52 99 123, plus 243 81 52 99 123. Ok, merci mingi. Bafwa bafwa, bashala bashala, vita mikolo elongo na Israeli Ros Kamande, oyo azali toujours na nsima caméra. Tokutani biso na bino sumbala nsima. Bye bye.